Mampinga maikolo Congo démocratique mandimi ete makofisi basoda koleka nkoto tukumi bale uto tango bobomi ya ba ADF boyaki makasi na Beni na Nord Kivu na octobre 2014. Molobeli ya Mampinga général de brigade Sylvain Ekenge a ibisi ete basungi ba ADF nkama moko na tukumi na mitano bakangamaki na état de siège kati na bango ba congolais ya Butembo pe Beni tukumi tano. Mboka motoba ezalaki na maboko ya ba ADF ebutolami na Mampinga maikolo Congo démocratique pene na Bunia na Ituri. Ba FRDC balobi ezali nde mbuma ya étape ya misato ya misalami ya état de siège. Jacob Zuma akoti l'hôpital au mikolomine ya mbona bobandi ya bosambisa minaye pona kanyaka pe pona bopengwisi misolo ya kusumba bisaleli ya Mampinga na 1999 na mibu tuku samboda libwa mokonzi ya kala ya Afrique du Sud atiamaki na boloko le 8 juillet pona koboya komila kisana bazuzi. Bato tuku motoba na libwa bakangamaki na mobulu sima na mapona mima 2010 babimisami pe libwa kati na bango bazwi ngulu ya mokonzi ya mboka na Côte d'Ivoire. Alassane Ouattara azwi mokano yango pona mokolo ya lipanda sima na bosenga bwa bakonzi ya kala Konan Bedie na Laurent Gbagbo.